Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Lève-toi, toi qui dorais, la malédiction te surprendra. Tu diras, le Seigneur n'agit pas. Lève-toi, commence à prier. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Seigneur, n'agis pas, lève-toi, commence à prier. Bien-aimé, ton Ziba Bible na biso na livre ya Marc chapitre 11, na verset 20 à 24. Marc chapitre 11, verset 20 à 24. La Bible déclare: le matin en passant, les disciples virent les figuiers sèches jusqu'aux racines. Pierre se rappela ce qui s'est passé, dit à Jésus: Rabbi, regarde les figuiers que tu as maudits à sécher. Jésus prit la parole et leur dit: ayez foi en Dieu. Je vous le dis en vérité. Si quelqu'un dit à cette montagne, ôte-toi de là et jette-toi dans la mer, et s'il ne doute point en son cœur, mais croit que ce qu'il dit arrive, il le verra s'accomplir. C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Parole de l'Éternel. Bien-aimés, Zambé apambola yo bisika nyoso zwami. Na kombo na Yesu Kristo Nazareth, otangi na livre ya Marc chapitre 11, na verset 20 jusqu'à 24. Bien-aimé, Bible zolo banabiso ete, ba disciple ya Seigneur Jésus, ba sali remarque, ba moni likambo moko, oye salamaki, avant, Bible lobi na biso ete Pierre azako ebi sa Seigneur Jésus, alobi ete tala figye oyo, et kauki bandana likolo kino na racine. Tala figye oyo, oyo modisaki lelo e kauki. Pierre azako se rappele, ete baleka kina esika wana, ezala kina likambo oye salamaki. Ete Jésus Christ se amodir figye oyo. Probleme ezala kinin. Bien aimé, Bible zolo banabiso, so ki otali na likolo, ezala ki ete Seigneur Jésus abandaki ko avanse, azala ki na posa ya fui, tango a moni figye, alobi ete na pusa na pembeni, na kene ko buka mbuma pona lia. Tango aza ko avanse ya posa ni, ayoko mona ete figye wana ezala ki na fruite. Yesu a deklara ki parole, Yesu a loba ki na figye wana, ete yo figye oyo, moto akolia yo lisusute. Figye wana e kaukaki. Na moma wana tangu Yesu azako deklare parole wana, paske fruit ezala kite na nzete, ba disciple ba yokaki, ba disciple ba monaki, me ezala ki na efe mokote, e loko mokote se pasaki na moma wana. Me tangu ba yeko zonga na retour, ba moni lisusu figye wana, Pierre a se rappelé, a kanisi makamunine lekaki, a ebisi Seigneur Jésus, tala figye oyo o modisaki, e kauki bandana racine kino na likolo, Yesu a ebisi bango, Yesu a bani kotali sa bango, a ebisi bango. La Bible déclare, Jésus prit la parole et leur dit, ayez foi en Dieu. Bozala na kondima epai na Nzambe. Bo place kondima na bino epai na Nzambe. Bien aimé, ba disciple ba monaki. Makamunine lekaki. Mais peut-être ba zwaki yango na légère. Peut-être ba kipa kite ba monaki yango eza normal. Yesu a lobi na ye. Mais Seigneur Jésus a tango ba moni résultat. Yesu a zo yebisa bango. A yebisi bango ete
Bozala na kondima epa inansambe. Bien aimé Seigneur Jésus, aza koloba na yo. Peut-être ndenge yo ozo bondel, ozo déclarer ma parole, ozo gêner, ozo prier, ozo luka nzambe. Pon na problème moko, ozo peut-être na misubo, ozo mone lo kote, ozo vivre lo kote, changement exacte, ozo tal le biete, est-ce que ma prière nanga e komak? Est-ce que nzamba yo kakangai? Est-ce que ma kambango vraiment na zo déclarer e koko kisam? Est-ce que comment un résultat bien aimé Yesu azolo banayo zala na kondima et pas inansambe parce que ma prière wana oza ko adresser ngo et pas inansambe placer kondima nayo et pas inansambe zala na confiance et onyoso nazo déclarer ainsi dit l'Éternel zambe na lola azako yoka pe ako exosengai quel que soit obstacle quel que soit o nazo vivre atteint la moni changement te nzoto eza toujours malade nazo déclarer guérison mais pas c'est ça qu'on continue douleur elles ont continué ma difficulté ont continué Yesu azo yebisa ba disciple ayez foi en Dieu boko bozala na kondima et pas na nzambe parce que nzamba za nzambe akosaka te parce que nzamba kokisaka ba promesse na ye parce que nzambe ayoka kalosambo parce que Nzambe accomplissaka parole ya basali na ye parce que azan Nzambe ayebisi bango lisus je vous l'ai dit en vérité si quelqu'un dit à cette montagne ôte-toi de là et jette-toi dans la mer et s'il ne doute point en son cœur mais croit que ce qu'il dit arrive il le verra s'accomplir azotalisa Pierre azoyebisa ye modèle yo mona kingana lobela ki figye lobi. Lelo omoni résultat. Peut-être lobi omona ki angwe changé te. Mais lelo omoni résultat e kauki. Yo pe Pierre ozana autorité. Yo pe mama, yo pe papa ozana pouvoir wana. Ete zala na kondima. So ki yo ordonné na montagne o ye telemeli yo. O lobeli yango longwa li boso nanga kene ko kweya na mai. Ozana kondima, o doutete kati na motema na yo. Bien aimé, o komona yango koko kisam. Parce que Nzambe azo la kisa yo, ete kati na yo pe ozana autorité. Ozana pouvoir, ozana puissance. Malgré ba obstacle, malgré ba attaque, malgré le diable, ye moko atelemel yo en présence na liboso na yo. Bien aimé, Seigneur Jésus azo linga ayebisa yo. Matisa kondima na yo. Longo la doute na motema na yo. Kwa na o nyoso ozo loba. Kwa na maloba na yo. Ndime la prière na yo ozo sala. O place confiance na yo epa na Nzambe. O tie ko like na nyoso epa na Nzambe. Tangu yo ozo deklare. Ete montagne oyo elongwa liboso na ngai. O doute te montagne wane eko longwa. Demo oyo alongwa liboso na ngai. Barrage oyo elongwa. Pierre oyo ezala roule. Ozo doute te. O tie like na yo. Bien aimé eko tosa yo. Eko longwa. Peke ko bwa kama na pembeni. Bien aimé montagne ezola kisa. Situation difficile. Oye koye ko mona lokola impossible. Yesu azo talisa yo. Parce que montagne elongwa kate. Na fiziki boye. Jamais muta koye ko tindika montagne. Jamais muta koye ko longo la yango. Mais Yesu alobi ete soki yo ondimi. Oye za impossible. Yo epana yo ko koma possible. Oye batu balobi non. Mais epana yo soki yo deklare o tie kon. Confiance n'est pas dans Nzambe. O longoli doute na motema na yo. Tant ozo déclaré. Yeba ete likambo wana eko salam. Mabe wana eko longwa. Maler wana eko longwa. Pe yo ko vivre gloire na Nzambe. Aebi si bango. Ete tango pebe wanda ko bondel. Tango boza ko senga. Oza na kata prière. Ozo senge loko moko epa na Nzambe. Zala pe susu na kondima. Ete nyo songa na lobi na prière. Nzambe ako pe sangai. Nzambe. Ako sala pe oko mona yango koko kisama bien aimé Yesu azo tombola kondima na biso Yesu azo yebisa yo ete ko doute te ko zonga sima te
ko panike te, ko kanisa te ke loko ya nazo loba boye elongwe te, e salami te, or ke makambo ezo salama na monde spirituel, e ko zana moma o ko tala montagne wana ezali susute, e ko zana moma moko o ko kamwa ete ba priyere na senga nzambe la komi ko recevoir, e ko zana moma moko o ko tala ete makambo nyoso ya mabe, batu nyoso ya mabe, milimo mabe, e kauki bandana racine, bandana source nango, nyoso elongwe, paske yo placer foi na yo na zambe parce que yo longoli doute parce que yo croire et pas ya zambe na bon moi pe na katia prière na yo yo comme on a victoire yo comme on a gloire na zambe tozo continuer prière na biso ya koloba ete qui nous roulera la pierre nani ya kolongo ila yo libanga yesu asa pesi yo réponse alobi ete tia kondima na yo pa na zambe soki ozo luka nani ya longo ila yo libanga longola doute na motema na yo nani ya kolongola libanga wana zala sur ete tangu yo zo deklare yesu azo yo kayo pe montagne wana ekotosa yo na kombo na yesu zamba pambola yo sikanga na sukaka yondo zwa kareleve yo kumama molongoli na soni molongoli na mawa yo kumama na kote mwanye ozali nzambe yo kumama oza okozala na bomoi na ngai yesu nga na kote mwanye yo yaya yesu oyo kanga mama lelele yesu e kufande kala nzoka uyeba kinga iutoli bumu ya mama yoku mama na kote mwanye ozali nzambe yoku mama oza okozala na bumu inanga yesu nga na kote mwanye yo kaya yesu oyo kanda mama lelele